Pona souci à Minerval tata nanga futi langai. Donc na sepela nanga na français ti. Parce que français pesanga complication. Yangwana sala malamu na yeba calcul que français. Poso wako sala kiti wako calculé. Soko ko timu na libulu wako calculé. Soko ko sala commerce wako calculé. Mais soko yebi français obando sala kaka biloba loba et lo wako sala ezate. Parce que français soko tali bien ezana ba faute e belé. Tina na yilea ngo yango po e kwamburiye mutuna ngate français. Na lufabo tangi bien lettre C. Siko tango ba komi camion au lieu tanga saminio yozo tanga camion. Bo siko lettre wana nazo comprendre te soko za C soko za K. Siko gâteau soko ba komi gâteau au lieu to tanga jateau biso zo tanga gâteau. Biso zo tanga gato. Mais na l'alphabet lettre wana zo tanga ngo G. Mais eloko pesanga pasi na boya makambo a français ba komi ne oyo ya zolo ba kamati Z batina suka. Ri ba kamati Z batina suka. Alors siko ba lobinanga mafura passe au tableau. Tango na passe au tableau na tangi nez mettre le bio faute. Riz mettre le bio faute. Ngabi mettre faute ndenge nini. Bongo Z constaté lingala est plus riche que français. Ouais. Parce que soko tali bien biso na lingala trois noms oyo to kabula ba verbe ndeke apumbwe muyibi ayibi avion et mati. Mais yo kana français ba yebi ko kabula ba verbe to eza munoka ba riche. L'oiseau vol, le voleur vol, l'avion vol. Kasiba kabula ba verbe ndenge biso to kabula.